Voilà, tozala kelekelo na oyo eza deuxième enregistrement. Mboka eza na trouble, bitumba na mboka, koswana, tout et tout et tout. Alobi kelekelo ayebi quelque chose. Olobi nini? Nayebi parce que bato oyo bazotya mobulu na mboka oyo eza bavillageois. Bayesi baye mpo batya trouble na mboka na biso, alors yango tozotelemela bango. Biso toza bagendarme ya peuple, donc yango tozotelemela bango. Mobulu eza te. Donc mozogo aza na président seko seko, donc ya sese seko moko akoleka aza wana te, moto akoleka wana aza te. Eloko bango baboya nde koyoka eza ke moto afanda libela. Mbala lobela lobela bango. Eloko ezoboma bango eza ke modogo totiaki na wana mandat ezalaki te ya korenouveler mpe ya élection te. Azala nano wana, badésordre tia mike mike, tolandela osila. Bayebisingaki bino mibale kozotia trouble na communauté bato wana ju komesana 10 ans, 15 ans, tobundaka te, toswana te. Eza discipline. Olobi mabe, toyebi ye, totyo maboko. Ya solo wana. Wana ya sika ekoyaki. Bato tu bayebi ke awa article moko ezalaka te, constitution eza te. Ozo ba article 4, ozo ba villageois akokoma président te. Wana bovota wana butu to Eza code mpenza ya mboka. Bango bavillageois bakoyeba eza ya parlement mpenza ya biso ya Manchester nde eza wana ke villageois jamais. Parlement. Parlement ezali. Avant communauté assurée na makambo to parlement ezalaka déjà. Parlement, parlement, baloi oyo metambusaka mboka oyo kifo mboka ekende bien ezalaka déjà. Bato bazoya fo babakisama sikoyo bayeba. Lubumbashi aza villageois te. Non, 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 Lubumbashi akozala villageois te, mais soki aye na mistra village otimbele village. Villageois te. Awa awa nazo féliciter King Mbala parce que comportement affiché eza kitoko. Namoni baexpose, baexpose famille, mais wana vraiment latiki oza mwana poto akala mpo oza moto oyebi kosupporter. Omoni so oza tard, bato fo bafinga ozo bayeba, bakokosela makambo, bakokosela mwasi na makambo epo ozala kimia. Nayebi te soki okoloba nini par rapport ya makambo. Bon, omoni otela makambo wana, donc oyokaki te bato babetama, babetama déjà te, kobetama econtinue, mais kotina moto nga so naalika na moto na obetanga moko mpe message okutu na otinda ezalama clair. Nga nabangaka motu te, nabangaka mpe moko te, nabangaka mpe mbila te, nabangaka mpe boloko te mpona sala makambo wana tu. Mbala, s'il te plaît. Nayoki makambo moto balobi, nayoki makambo moto balobi. Omona moko oyo, quand on choisit peut-être de ne pas être agressif ou de ne pas être violent ou de ne pas être, hein, eza choix, omoni. Mais soki moto aprovoquer au-delà neti ya balimite ya patience na yo, on peut faire quelque chose, omoni. Po biso moni na minute oyo nga nakosala eloko te, mais na bato bakosala eloko derrière Mbala alingi non, mais makalme bapeti bo bakalme. Tolinga toinvestige nanu, toinvestige ntina se po toyebi deya motu oyo abandaki lisolo wana. Toyebi yango, tokanga na bato aza ceinture na ye, ocomprendre. Mais target ya ligue, soki tobakomi moto wana nobetama si bato nyonso baza tourne bakobima, puisque c'est la meilleure façon todécide. Tomoni ke ntango tokotika lisolo yango bongo, omoni, kofinga motu c'est bien bon. Yo ofinga ngai, oke na olobi osenganga pardon, oke, ah non, yaki mpona pouvoir ya owela na Syrie. Mais mama oyo otia na mito ya bato réputation ya motu. Tolobaki trouble oyo nyonso tozosama na Manchester eza bazoyela pouvoir. Na site wana nde bazofinga bato, eza nango baa na bango kaka na posa pouvoir, mponi bake na baélection te, obie mponi. Omoni, eloko mona koexpliquer eza boye: ntango tosalaka réunion liboso oyo yaki ke baremodifie nini, structure ya nini ya communauté, ezalaki clair, esalamaka mpa na nga. J'avais bien mentionné le jour là ke okoki jamais kosala baposte pendant que majorité ya bato oyo neti batendance oyo bakodiscute sur statut wana benini bazalaki te. Mais ezalaki précipité, bato mosusu balingi kaka na te okutani boye seri kaka palongo, tout ça, mais baboyaka koyoka. Nga alobaki yango atake sage, atanke naza pense ya mboka oyo, nayeba eke neti motu ne James alai te. Bato mosusu bafirme bondo banani, bato oyo bato azalaka influent na mboka oyo baza te. Ntango bokomozwa neti botya bato moko boye, papa aza compétent te, papa problématique, papa aza boyebi façon na ovivre na bato te, moni. Alors Elingaka odéranger moto te soki bazelaki. Moni mosusu tokobenga biso nanga villageois yango oyo bona biloko ya mbangu mbangu oyelisa po toyelisa yango te. Moni so eloko moko esalama, outi olobango toutefois ke nazalaki na maîtrise par rapport nde balobi. Eyelakisa tout d'abord éducation bakolisanga nango, eyelakisa baclasse na ntangi, eyelakisa maturité ya bata na fin na poto. Donc nakoprécipité makambo te, ozomona. Mais na temps oyo esengaki neti ke toorganiser eloko ya communauté, toyokani quand même ke mwa badémarche moko bakosala, basala constitution, basala, on les a permis basala yango. Mais bakomi paniquer mpo baomona ke bakoka kobattre Cyril te, balongole place wana. C'est là où leur problème. Information nazopesa pour le moment, Cyril nde moto azocompliquer masolo. Neti sikoyo John Kaluki azobisa biso ke azwaki leaflet moko be papier moko eutaki Ofcom, tosala pétition, 125 personnes basigné mpo site wana ekangama. Mais na matanga mama pepe, fallait motu to asigné. Cyril avandeli papier. Ye John osala ye nani? Aza activiste na kati ya communauté. Nde aza parmi bato baza basuspect ya makambo. Nani? Wana wana te. Cyril ke message oyo tout d'abord, soki asala ebongo. Bino donc papier wana oyo baye nango mpona nani? Tozo encourager site ozofona bato. Wana wana ye ye yango. Akonde ofinga bato. Acontinue. Mwana ministre ngam na victime ya site wana. John ayebi site wana, ayebi seke ayebi. Omoni site John? Ayebi. Ayebi mpe John na kati. Te, bafingi ete babi John mutapia bango bainformation. Oyo dernièrement bozali mwa problème na John, ozo accuser kaka te mpona mwa problème ya moke moke. Te, wana John toala problème te, ezali alobaki mabe na miso ya bato. Barelation na John, boyebanaka? Eza kitoko kala, motu na ngai palin moko, palin moko, tofandaka na ye, toliaka na ye palin moko. Mais ndenge sikoyo na milieu ya bato ekomi bokomi kokotana, ekomi mpe bosimbanaki so na nzoto so? Te, ngana John tosimbami te. Bakoma kuna. Bakomi ezokosala yo John tosimbana te. Site wana. Tosimbana te. Pour l'information, bamama ebele. Motu na ngai nasimba ye te, poso nasimba na kotema coup de tête, akwei, alali. Mais biso mbinga elobaka rien, biso mbinga elobaka te. Oyo koko chinois makasi na mosala mpe na liyaba, oui, tokola nango, tokola na masano. Record na mboka, oyebi ke soki mbila akangi yo, obebisi record, okozwa ndako. Record ebeba. Ozwa mbongo na Record ebeba déjà, ebeba, biso ebeba. So otali lelo Kongo ezozonga nsima likaba makambo wana. Omoni awa na mboka oyo tofanda, mboka tosalaka poto te. So ofandi, amona mambo eleka na nini na Syrie. Ya des Syriens batiki na Angleterre, asalaka business, basala mosala, atiki na alati teni, ake mboka mwaki boye. Ozo comprendre? Donc mobali so babeti yo, fosala makasi ozongisa. Po biso sikoyo tellement trop de kolobaloba, yango moni makambo ebele babuzoki ezocontinue. Ozo comprendre? Po Congolais aa na attitude ki aza lâcheté moko ezalaka ke moto akoya afingi yo, lobi amoni so, ah, kelokelo ndenge nini. Ocomprendre? Mais soki yo finganga, ah, ata wangani so ofingi nga fesi nga neti nga site wana, tout d'abord naalobake soki eza mina ya solo, so moto ana mama obeteli ya solo, alakisa ma elongi ne vrai elongi na ye, afinga nga, nga nafinga ye, tofingana, tose comparer mpena bien. Po un anu yo ofinga nga, nayebi yo te. Mama ofinga eza lokuta. Ofinga mwasi na nga, nayebi mwasi no te. Mama ofingi mwasi na nga, lokuta. Parfois mona mwasi na nga kutu na mwasi bakotelema te. Ozo comprendre? D'abord nanu moto aza na mwasi na ndako, okofinga mwasi ya moninga te. Ozo comprendre? Surtout kutu oyo invente makambo moko oyo eza neti à l'envers kutu, mais ya comprendre mwasi ya mwasi ya motu te. Nga mwasi na bato bayebi ye, bayebi comment elle se comporte, bayebi famille place nini awuti. Ozo comprendre? Mpe bayebi me aviva na palais na nga, nga na insécurité. Donc nga na banda luka lar depuis kala. Ozo comprendre? Bapesi na nga bataka toujours bien na ndenge mikili. Sikoyo golf nde tokutani nini, tokoki kozwa be bino bozopesa solution nini mpo kimia ezonga ndenge toumela ba plus de 10 ans? Tozalaka kaka tozwa problème ya boye te, tozalaka na kwe na ye te, tokutani, topesani mbote. Mais ekomi baguerre civile, ekomi bakoswana, ekomi kofingana, nayebi te. Sikoyo solution nini bozwa? Bon, solution biso tomoni, il faut kaka ba 8 mm bi 8 mm eza déjà na nzela. Mais oui, 8 mm déjà eza en cours. Donc ndenge eza wana, eza na mesa. Esalama biloko ya ndenge wana. Bon, biso toza évangile, ndenge bayebi ke évangile ekomi Samson, ekomi oteya évangile ya Samson. Ah ouais. Sampa na bamakofi. Atombola na makofi, na makofi. Violence soki partout. Basala eza violence. En plus, soki otali bien na bato na batanga, la réfléchi, so analyse bamakambo na bango, bakoma eza banini moko, baintimidation. Bakotake, bakatake jane, aintimide na makambo moko boye, po yo so orépondre na façon moko boye te. C'est pas bien. Bafingi yo, naoki bafingi yo na kati wana. Yo olekaki na mission odéfendre bato yango, bafingaka makambo ye moko. Salomo, bafingaki odéfendre bango. Nga bafinganga toujours, problème te. Omoni bango wana, basoi-disant ba intellectuel, bosisa bosalaka wapi? Oh, bango basala biro na bango, bayaboki banda ntongo ti poko. Kasi mpo mona ke baa baintellectuel te, biso otanga koleka bango. Bango batanga kuna na baprovince, neti kuna na Chilenge batanga minerval ezalaki ya saki ya fufu. Ngai natangi na Kalina, na terrain de la Gombe. Kala ezalaki Kalina, soki bayebi te. Donc nazalaki bien éduqué, bien instruit. Après naye kokende internat. Sami, toyoka conseil, totikali na 4 minutes. Nayebi te soki oloba nini makambo ezoyoka na communauté. Te, mbuta déjà forme normal eza bien te. Omoni ke bato bazo omona mokolo, mais na kati na ye aleka mwa moke kutu. Bato bakutu bazo raisonner kutu bien koleka mikolo ebele. Mais pourquoi yo osala suki mo botongaka bato? Donc bato na baza bainocent, makambo wana. Et puis eza bavie privée bato. Voilà. Donc soki mpena yo mokolo, en tout cas otika, soki okoze kaka boye, bon, motalisation ezali ya mbongo, motalisation ezali keba. Donc obeta mapimbu ya Guantanamo. Abosanaki makambo na bango ya pétition wana, batika yango, puisque biso moko tosala yango. Tasala biso to, puisque biso moko tobandaki. Omona solo mo boye, mwa lelo bato bakota bafa bayebi te ke Mbila aza deya na crime référence apesaki. Eza makambo ya na dossier na communauté Mbila ya community, ya community policing. Ocomprendre, ye awasala investigation na ye na ndenge na ye. Ngai lono osenga bino kaka ke bolemba te, bokontinue kokoma. De plus bokokoma, de plus bozopesa baévidence ebele, baoyeba place boza, bayeba ndenge azwa bino. Pela bokozwama mpa Mbila, bomona siko makambo esalama pre wana. Omoni, me Mbila eza kaka ke aidentifie, aconfirmation ke mpo bato abia. Soki obike moto eza motu boye, Kongola aboya, mais Mbila ndenge azwa motu, alobaki motu yango mpena aosala makambo yango yeyo. Alors après biso siko toyeba nde todinda. Mot de la fin, tokomi na suka. Le mot de la fin na biso eza kaka ke nayesama esalama filme bondo. Ouragan, ouragan. Donc Vivien Bonzeka, tokocombattre bango. Bango bakokwea, biso tokotika. Combattre mais jamais abattre. Jamais. Puis modoko aza wana sekoseko. Na alongola. Bakolongola aza te, biso totie wana, aza wana, alongwa te. Bato bazolela mpona structure communauté. Structure tokosala yango biso moko. Article 4 na bino wana, biso toyebi yango. Eloko asuka oyo aleyima matireli te, longwa, sala communauté na oyo ya yo moko na bamisa na mboka te. Zwa mwana na yo, mwasi na yo, dabosala na ndenge na bino. Oyo ya biso bolongwa, tolongoli bino taa, tolongoli bango. Sikoyo article 4 na bino eza te, article 4 c'est un secteur kele. Donc moto aza président toujours la kino, okozala kino président te so oza kino te, po mutualité te, communauté esalamaki na esprit ya bana Kini na ndenge. Eza discrimination. Okota na yo moka, okota na yo na communauté, mais président ozala ba fonction te. Eza neti kaka na Angleterre, okoza premier ministre te so outi libando ya okota nokoma no ministre, tout ça. Tondimi, tondimaka bango po ezali, tondimaka bango baya basenga babaya nadefisa bango baniongo, baa baniongo nanga ti bokoma koma ozaka baniongo nanga nga balare te. Seki bakoma na kaye. Na bakomona wana bakaye, nayebi mpe bande baviva ayevi mal. Est-ce que bamama tobayebaka elisa bakombo? Nga kuta ata bakombo bazwi, me bayevi mal. Donc motu mpo avivre deya mal na poto, donc bozotatone biro, bozwa ngo na ndenge nsima communauté te. Biso le tosala babulo, babiro na bavila, tout le monde savait. Naosango na mayela ntinga. Naosala te, kofo kongeka sanga nazwi nanga place.